Basoda ba garde républicaine batamboli lelo na Kinshasa na bibundeli ya makasi. Bakonzi ba bango balobi ezali mpo na kotalisa mpiko na bango. Botamboli bwango bosalami ntango mbulamatari elobi ekotelemela mayele manso ya koluka kokweyisa bokonzi. Ekomi lotomo kolakisa test PCR ya Covid yambo na kokota na mabele ma ekolo Congo democratique. Basali mibembo bakosala pe test mosusu na bokoti na bango na rdc, elobi DGM. Bopekisami ya mibembo minso miwuti na Bresil bolongolami. Etats-Unis etindi mangwele ma Covid-19 19 millions na Congo-Brazzaville, Zambie, Namibie, Mozambique pe Eswatini. President Joe Biden alaki kopesa kino mangwele koleka 1 milliard na mokili. Mokonzi ya Ukraine alobi bokebisi ya bayi Etats-Unis ete Russie ekosala bitumba kala te ezali nde komema bobangi ya pamba na bana Ukraine. Volodymyr Zelensky asengi Etats-Unis kopesa nde sango ya sikisiki.